papa aloba ceux qui vous a préparé quand vous venez sur la vie pourtant vous a préparé pour venir vous défendre papa aloba si vous a préparé vous a déjà préparé quand vous sur la vie vous voyez vous défendre to cité mais les biens notre côté de awa vraiment tout ça connecté na papa parce que ma qualité tout ça qui na yango et papa maintenant qui les mêmes maloba oh biso to baba tiao yango et papa ba zo bimisa ko alors moi c'est ko biso mais papa président lui armée ya moké ya même qui ça to ko ça na so de tout ça moké mais c'est tout ça na volonté tout ça motivation n'est pas passer le programme là pour moi on cherche tout ça la mission papa sur la solution na ba action pour la miser si tout maman ba to là na kamba de deux ans moto mitia ti ozo ke nkamba le papa je ozo ke nkamba ça na ndako na kamba mais tant yazo ke tant que président Fati ils en a bana ko ba ko landa ye yeso ko landa ndako le mo bana ba ko landa wa papa ko bana ba ko landa yo na centenaire ba ko landa wa donc to mitia bisika wana ya mo peut se courage tout ça na ça na la volonté c'est papa mais en outil na kamba aye asali pas même micro belé et tant que on va dans cette scène nous on peut ça makanisi kwa za na yango parce que dans le temps nous autres on faut makanisi ba nous et ça monsieur surtout peut ça makanisi ndenge to ça là et papa alini ndenge ni à partir de là on doit ni tout ça moi va président je peux dire dans mon émission tous les makas c'est la table de salle mandel ani na bena avant-hier na moto no se ro courant a bena ingai déjà si bas so kota na chantier pour na sala ba sala da pour na matériel na kota parce que papa mbenda chaque fois so tuna bon est-ce boliki kuna est-ce bobali musa ba mo kuna ba mo ba ba so mona fi bino ko sala vantité parce que ça qui circuit ba mo nyonso bino ko sala parce que question de tout soit awa na tout na ko santé na centenaire de fait camera ou bien na jouer tant sur une camera nino papa pour mona o a pour mona pas mona déjà fait en liberté papa pour se faire béni ba te ba et belé ba te wapi na ko chaba te wapi moni souci papa donc papa pour papa c'est juste to yina na pas awa to monter dans le awa papa pour se faire pour na de l'homme charge tant que tu es dans la cambre et ça là papa est simple comment le mamoni ça là papa est simple pour la ligne amoni bateau ba gêne bien ba ndimi boyi na ko boyi na ka boyi musika et boyi na bateau il va nyoko li biso non faut tant on a eu dernier on a dit boyi papa tobi est-ce que fini bientôt on l'a tarango au côté rappelle ba train na mise na papa na train na télé na l'instinct continuer et l'eau pété vraiment pas que l'eau mais il y a papa dernièrement en 2016 tellement on a des agents dans le monde dans le Québec faut elle m'a encore pour la ça ça beaucoup sur la télé na bail oh bazoka na salier non général on a la dans Maroc sans pas contrôler ngai premier voyage dans général pour la télé et papa bon a eu un blog en et à moment on a besoin de kamba to tongi bisika auto comme c'est ça papa ma casse le kamwana papa penda azama en thème alors biso tous à motiver na ba mbuka biso la gêne tout yana tous à la moko donc ceux to kena makene le va to sala mpela il faut tous à ndena ba moko tous à la souder il faut tous à la net pour la boîte to la makanisi to la bisika moko to la bisika moko tous à la makanisi moko on s'en dit kanisi butankazi dikatira moko na sana moko peut-être na kobosa boyi c'est tout bien na papa José na dikatira ngai na moko est-ce que ça ni bomabe non mon tout ça il a tout ça wala mon apesa to indépendant d'avoir so to ko na pe na juin bien total de raison d'avoir le faire avancer c'est papa c'est pas condition na ye o ya linki bosa na no boyi c'est no komi boyi et on sait que des services c'est tout ça une motivation tout ça une place donc voilà ndenge papa il yango
Papa, et le restaurant, papa passe, papa a un style là, il va même misé. Papa, il n'a pas tombé la misé. Après ça, modèle, il va tomber la misé pour venir en bas. Mais tellement l'ambition dans l'église, c'est bien, papa nous a mis, il a mis mon ambition. Donc, papa, il y a ta maman, nous a mis les ambitions. Mais il y a un temps. Même chose, il y a le bail sur l'endroit, il y a fatigué. Il y a une moto dans l'endroit. Et il y a un opération sur ma candidature sur l'endroit sur le bandit. Si je m'appelle ça, papa, il a souvenir, il a dit que il s'est refait de moi. Ça, c'est moi, le il peut connecter dans papa. Vous savez, donc, Nzambe a reçu la place dans la mission. Papa, je suis dans le bâtiment. Abi Nzambe a porté à papa. Donc, si vous avez un handicap, c'est bon. Tu vas la porter ma candidature, pas bateau. Mais pour après, c'est bien ma candidature, vous allez bien, vous allez connecter. Pas pour plus sur ma qualité, que vous allez connecter, tu as plus sur ma qualité, pour voir que ça y a un mot. Il y a un mot, tout le monde a dit non. Les gens qui mini basé dans souci dans ma campagne d'ingomba, mais qui mini qui basé dans ingomba, basé dans souci dans ma campagne d'ingomba. Et papa zolo bayamo, papa zolo bayamo. Ah, oui na ma canso, bunza belati. Mais batu so azali abazo type wana te. Bazo ba bambo, ba mini. Donc biso de futu na matasi. Biso de futu na matasi, futu la bomok, surtout bomok. Papa président Kristo tata Simon Kibangu Kiangani. Kwange tumwene tata jengenda mtima. Tata de lumano Kiangani ndio tata kisorokele lukelo ngezambi apuntu lelo. Nzambi asamba nkakazetu. Nzambi asamba masemeto ngezambi tusamba. Papa nge mubeto kuvo valwena wabwane abole batatu vosi lwavovela nsangu zatu timu kya mazulu volumbokele siyakala ebenu nsangu zizi zitukuta kise bafurutiki insangu zange zabetu vuvu tusili kwange kali kwange tubunda na vuvu keto siwakala ebeto tuka mlokola kiki temunchukula programa betu nipanyi bena muzila papa wabakufikila nzila yobakufikila sanza emyongo beza lwaka mpasipoto sala saluka una wawu ya kwa elevu se mwani mwabalela amen amen Bonga nikopi oyo okubali programme ya na mama oyo abongani na opesa mpendo ya bato nyonso. Nzambi ukansila mukimwana kyange entera mese saluka munza Nzambi siwa Nzambi ukansila mukimwana kyange tusalira saluka Nzambi mukeleka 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 tusalira saluka Nzambi mukeleka ezaya vima magito vuluka tusalira saluka Nzambi mukeleka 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 tusalira saluka Nzambi mukeleka ezaya vima magito vuluka ya longo nge mubeto kuvo kelusisidi kumfutako mulupango lwabe ilusisidi lutoma vwala lwalongo kaye yelwa saya mambo ma idia bukubokele mulokola kiki papa uweza wa kala ebetu tukamungwa chikulu yetu kulwa programa tukiyekole viba mungu mabenu batatu balongo se mwana ye mwana velela amen. De 1 à 17, oyo moto azali na Bible abosongola po ete tokoko
tanga elongo mutuna lani na ye biso awa lelo tokomeka kotanga na français na mutu ya mokanda bakomi le 10 commandements tobandi kotanga na komba tata mwana mpe molimo sango. Alors Dieu prononça toutes ces paroles. Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir d'Égypte de la maison d'esclavage. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant moi. Tu ne te feras pas de scriptures sacrées ni de représentations de ce qui est en haut dans le ciel, en bas sur la terre et dans l'eau plus bas. 1000 générations envers ceux qui m'aiment et qui respectent mes commandements. Tu n'utiliseras pas le nom de l'Éternel ton Dieu à la légère, car l'Éternel ne laissera pas impuni celui qui utilisera son nom à la légère. Souviens-toi de faire le jour de repos un jour saint. Pendant 6 jours, tu travailleras et tu feras tout ce que tu dois faire. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun travail, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton esclave, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui habite chez toi. En effet, en 6 jours, l'Éternel a fait le ciel, la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve. Et il se reposa le 7e jour. Voilà pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et en a fait un jour saint. Honore ton père et ta mère, afin de vivre longtemps dans le pays que l'Éternel ton esclave, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni quoi que ce soit qui lui appartient. Na mokola lelo matin na biso ekei mbangu na Galate. Tokotanga Galate 5, tozwakaka verset moko 22. Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la foi, la douceur, la méthode communauté ezali monene papa obandelaki biso kutu mobimba opesi biso souffle de vie totelemi tokomi koloba toniati mabele ya sika tokomi koloba tomoni moi ezali molingo oyo kolakisaka biso kutu moi papa merci na oyo nyonso kosalelaka biso kutu moi na ngoma oyo na Yerusalemi bazali kokumisa bokonzi na yo pamba te tokomi na ngonga 18 oyo bakopesaka yo honneur ebiso mpe awa ntango ebelemeli papa boponami ye epai na ngai mwana na yo po ete nafongola mokanda oyo ya bomoi nabimisa liloba papa na mikoki te telema na makolo na ngai loba na monoko na ngai po ete tokokabola liloba oyo ensemble yo olobi ete molimo eliaka mpe ndenge tokoliaka na nzoto yango na momoni papa biso nyonso tobongami tolobela basani ya pamba po ete yo tata sinoki mbangu otokisela biso bilei na kati na sani wana oyo kopesa makasi na bilimo na biso na komba tata mwana mpe molimo santu amen. Biso nyonso tutuku mpona nini mibeko ezwamaki na ntina ete tata nzambe aobservaki biso mingi ntango bakoko na biso bazalaki na Egypte aza kotala bango ndenge nini bazalaki kotambola ndenge nini babandaki kovandela ntango atali bango alobi po ete bato oyo bakoma na mboka elaka bakoko na biso bakoma na mboka elaka malamu napesa bango mibeko yango wana apesaki biso mibeko eza eloko ya mabe te mibeko ekozalaka toujours eloko ya malamu oyo ekoelaka biso epai nyonso tozali ezali lokola ligne conduite epai nyonso ngai na kozala na kose rappele ke mibeko ezali nakoti na magasin natali eloko oyo ngai na kosala yango te biso tozali bana ya papa Simoki Mbangu bana ya papa Simoki Mbangu tomipesi titre tozali baoyo bayebi oyo okoti na magasin obimi oza ndenge balobaka nickel oza na problème na mutu te pamba te ozali mutu ya mibeko oyo tata Simoki Mbangu aza kopesa biso kutu moi baza kobangiselaka biso mibeko ntango nyonso papa aza kokomaka mikanda atindi mobeko boye bosalela boye mobeko boye tosalela boye ezali mabe te ezali po ete tozala na nzela po ete tozala mpe pembeni na ye lelo tokosala lokola tonéglige
nalobi papa bandaki na bolingo c'est que bolingo ezali premier escalier soki tozali na bolingo nakasi tokokoka kobomba mibeko soki tozali na bolingo tokoka kosala misala c'est que bolingo ezali premier escalier nyonso misatu fo tokende nango nzela moko eloko moko tokoki kotika ezali te tobandi na premier escalier tokei na mibeko tokei na obomona mibeko nyonso misatu soki bapapa batikelaki biso yango seke toza nango besoin pamba te oyo asalaka akosala moninga pasi te tozwango na ndenge mokili ngai nazobeta libanga na ngai moninga kuna azobeta libanga bazofuta biso ensemble en tout cas nakoyoka zwa na likambo moninga te mpona nini nga mpe nasalaka me na ntango naza na bolingo nakokumisa eloko moninga aza nango bolingo ezali ndenge balobaka mama na likambo bolingo ezali mama na likambo na kati na mibeko soki tozwi yango malamu ekabwani na ndenge mibale de 1-5 ezali mpona tata nzambe alobi na biso tokumisa ye tolinga ye tozala na banzambe mosusu te na oyo ya nsima de 5-10 wana ezali ya biso entre biso kokunda te tokoswana te tokosala na problème te pamba te bolingo ezali escalier ya liboso po ete emema biso tokende kobomba mibeko pamba te soki nalingi tata nzambe naza na bolingo na ye na kobomba mibeko nakosepela mpe nazala pembeni na ye pamba te nazo kobomba mibeko soki bolingo eza te nakosala mpe moninga nanga mabe toleki mbangu na galati oyo totangi mpo bamesisien baza na problème na bango tokomeka koeternise matei na biso te totangi na galati oyo totangi na galati ezali nde mama ya likambo oyo nzambe aza koyebisa biso tozala nango tomoni ntango totangi le fruit de l'esprit babandeli biso kaka na bolingo ndenge papa mfumalongo alobelaki biso le fruit de l'esprit oyo nzambe akolingaka alobi l'amour la joie esengo yango nzambe akolingaka toyokaka papa simangi mbango ntongo nyonso azoloba oyoka kaka alobi esengo biso no togangi esengo papa alobaka ngo mikolo nyonso tu ntango azwi maloba na ye aza koloba kiese biso no tozongisi kiese mikolo nyonso tata nzambe akozalaka na esengo tata nzambe akoliaka esengo babakisi la paix kimia babakisi patience tozalaka na patience papa te toza na patience te patata simoki mbango apesi biso bapromese nyonso kolongana tata nzambe akolongaka kaka bapromese nyonso nzambe aza kopesa biso nyonso ezali ya malamu tokolonga elongo na ye soki tokomi mibeko pamba te azokopesa biso patience la bienveillance nyonso ezali na oyo ye tata nzambe azopesa biso la maîtrise de soi wana pesa avertissement kutu moi okeba libulu eza wana okokweya quelle chance nzambe aza kotambusa biso toza na chance biso nyonso ensemble ntango oyo koyebalobi misala babi nyonso ekangami na yerusalemi soki totomi yerusalemi tokozwa oyo nyonso toza na koposa ekoleka kutu pamba te tata nzambe akozwaka nionga motu te mibeko soki tobombi yango bolingo yango nde tokoede biso po ete toyeba kobomba mibeko po ete tokoka kosala misala ndenge papa simoki mbango papa fumalongo azokolobela biso kutu moi ndenge mpe bapapa batikelaki biso yango na ndenge mpe tofandi lelo oyo biso nyonso tu etangoble kaka na likambo moko bolingo mibeko misala tosikisi wana na komba tata mwana mpe molimo santo tosentole que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi appartient le règne, la puissance, dans le siècle des siècles. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.
Totonda Nzambe. 1, 2. Totonda Nzambe. Sanjola Nzambe. Alléluia. Atinda biso. Atinda moki. Kisi ose. Tala ese moyo. Malanga ya moutakala. Yea bongisaka. Elingi komonana. Totonda Nzambe. Sanjola Nzambe. Alléluia. Alinga biso. Atinda moki. Kisi ose. Tala ese moyo. Talaka yango utakala. Ea bongisaka. Elingi komonana. Tala nano bakoko na biso. Nani ayebaka tokokoma boye. Tala nano esika touti. Bandimi tobatela mibeko. Alléluia. Sanjola nkolo. Salese mwesi ebelebi. Alléluia. Sanjola nkolo. Salese mwesi ebelebi. biso mpona pokwa na lelo ntango mama abelelaki ye nde apesi biso à travers mama matei oyo alingaki kopesa biso mokolo na lelo ya solo tokonokela te pamba te tozala mosala lelo ezali journa mosala oyo bandeko na biso ya fakiro bayokanaki to toyokanaki yango wana tokobela mpenza mingi te me kasi tokoki jamais kobima na esika oyo nsa tokoka korapele ndenge mama arapele biso na kutana na mindeko na mokanda na ye oyo ya galate mokanda oyo ya galate ye atangi illustre complètement mibeko ndenge bafarisien batunaki nkolo yesu mobeko oyo eleki monene to ya liboso na mibeko nyonso wapi ya lobi na bango linga Nzambe na motema moko ya mibale linga moninga na yo ndenge okomolingaka nyonso wana Nzambe asalaki yango mpona kolakisa bolingo na ye kati na biso ndenge Paul pamba te lettre wana ya Galate yali lettre Paul toyebi histoire ya Paul ti ndenge ayaki kokutana na nkolo Yesu po abana ko sakola masakoli ya nkolo Yesu mokanda wana ya komeli biso na mokolo na lelo biso nde Paul azali kokomela mokanda wana. Pourquoi biso? Parce que ce qu'on t'a dit la définition nous surtout au yapesi tu recoute un mot et pas ya tata banda tata Simon Kimba ba papa ba momi sac ce qui ça ali ba sacrifice pour ba tata na biso ba nakisa kikati na biso ya muknene kati na yango oyo koleka kaka mukolo na lobi biso ne tuba ke mangisi tout à licence ko yebaka surtout mikolo na biso oya minene lelo tozali le 18 lobi ezalaki le 17
le 17 ezali date oyo papa Diangienda asalaki deuxième accident. Il y a solo accident oyo mingi biso ezali beaucoup plus médiatisé ou bien beaucoup plus parlé. Ezali oyo il y a le 29 juillet, il y a le coup. Mais biso batutofandi awa na Bruxelles toyebi yango papa kuluta wanaki koke biso likambo na makasi. Na kati na maloba mingi bana kolobela biso boza ba privilégié non ba kimbaliste. Pamba te ba secret nyonso ya likolo tozwi tokiti na yango na kati na mokili. Tozali koyebisaka bino yango moko. Mais quand c'est papa Leki, à des fois il exagère. Papa qui se le connaît, nous avons trouvé son art. Alors lui, papa de Ngenda, a bombe la cabine du souffle et l'eau au mon côté. Donc, au état de secret à l'écolo, ndenge ba angelo ba yebeli yango na l'écolo, ndenge ça se passe la cabine au bas détail. Papa de Ngenda le 7 janvier, a sali accident pour la deuxième fois à Tanisi Makila Naye. On a collecté ça, on a écarté la chose. Ndenge kaka, d'être à Paul na, ou de la Galatouana. Papa de Ngenda était un Dieu et un Dieu d'amour. À ton qui n'a patience. Atondaki na douceur, atondaki na ba qualification nyonso oyo ndenge Paul alobaki nyonso na banda ko lakisa biso yango pona biso tokoka kozala ba imitateur na ye. Alobi ngai nazali ko imiter tata na ngai papa Simon Kimbangu. Pamba te bilu oyebaki tata Simon Kimbangu ke ngai na mona ki tata Simon Kimbangu na ye tata Simon Kimbangu yango nazali ko imiter tata na ngai. Ce qui bino pere ko imitenga aveuglement na tata na ngai na bino tokoma mutu moko makila na ya sopia mo lisusu mpona biso mpona kolakisa biso kaka bolingo na tino mosusu te de notre tour à nous epesele biso lokola nyongo pour ne pas dire un devoir voire même une obligation ndenge mama utiko te la biso awa banda na banda ko pa to kofanga na misale ba to kenda ko sale oyo ba ko kenda na ba kelasi ba voisin partout likeseni il faut emona mutu nyonso to il faut rendre un témoignage amen non. Tout le monde est banque, c'est noir là, c'est différent. C'est ça. Tant que papa de Ngenda Zolo de Bisso, qui s'est mis pour le monde à Katina Bisso, tout imiter, Ndenge va passer là qui a moins pas à Paul, il y a du savambo, pas d'imiter, il faut pas ça. Asala qui n'a moisi, asala qui n'a ban, asala qui n'a pas vie privée. Toyebi yango papa de Ngenda soki kotala na mboka kola Congo mutu oyo azalaki na niveau na ye après l'indépendance ou bien avant l'indépendance bazala kotala na misapi kozala déjà secrétaire ya un administrateur na kati ya bureau ya gouverneur un noir à cette époque là c'était pas donné à tout le monde. Mais lui, il était déjà arrivé à ce niveau-là. Au moment où Azoko a accepté mission à Tata Naikoya Kobi Kisabiso, il était déjà à ce niveau-là. Mais à l'imaki a dit Kayango, Mbabate Aïra Kilikambo, Mukilité Aïra Kilikambo ya Molimo, Kobi Kisamolimo ya Kaina Yo. Yangwala Mona Kibabie Nyonsa Mukili. Bien. Papa de Ngenda Mona Tiango, papa de Longa Tolo Bakotute. Afandine Nazam.
Il avait tout le pouvoir, ou bien il a tout le pouvoir de mais papa qui se loquait, surtout Bisobana, Belgique, wana penza ezali lokola nyongo. Oya yaki kufande la biso au peut-être kwako. O illustre biso penza ndenge nchanga kozalaka. Epai na biso koma lokola nyongo, place nesu tubana tata simo kimbango basangani, il faut tout savoir. Il faut tout savoir parce que tozoleka. Tozoleka tant tozali komona ba makamwana nyoso twana biso moko tozalaki nanu bana mike. Mais nzambe aponi biso na kibana mike. Comme ça to bana kotala ba makambo ndenge nini azosala ndenge nini ya kolingelaka. Lokwa ayebaki ke tango bakozala lisusu te biso tokozala wana mpona tokoka koranda ba makambo oyo témoignage. Voilà ndenge papa alingeli biso nde exactement ndenge mama ototangela biso na livre ya Galate nde tosukesi bongo na komba tata mwana mpe tata molimo santo. Amen. Amen. Tosengi baya papa Lucien. Na komba ya tata mwana mpe tata molimo santo tokotonda maituzu na poke santa lelo okomba ya tata mwana mpe tata molimo santo okomba ya tata ya mwana tata molimo santo. Paulina leka osaleli biso libondeli ya liboso mpe tosengi epai ya papa Kasi leka osaleli biso libondeli ya mibale mpe papa Dedo osali oya misato ngai nde na kosukisa. Tata Nzambe kolo Yesu tata simama bakutanga. Papa na tango oyo tokumisi yo. Nke mokolo ekumu ebongeka na yo. Opesi biso mokolo ya poso lokola likambo. Olamusaki biso osalaki baposa na biso ezalaki na kati na bonzoto. Ntango moke kaka tokozongisa matondo epai ya yo kolo mokili. Tata simama bakutanga. Biso toyebi yo ozali Nzambe. Mokili azali koluka yo. Maso ezali koleka na kati ya mokili oyo ya pasi ezali yo Nzambe nde ezali nde kosala to biso tososola yo mingi na kati na biso. Papa tosengi bobimisi na kati na pasi oyo ezali koleka na kati na mokili biso ya yo ozali kotambola no nzela moko tokutambe na kati na mokili yango. Yango papa epargne biso na makambo wana nyonso. Amba de tango yo lobi na biso totunga Yerusalemu. Biso tozi bapasi wana ndenge nini biso tokotambola tokotunga Yerusalemu. Nzambe na biso tozali na elikya biso nde tokodonga na mosala oyo epesi biso. Tango papa yo lobi tokodonga lisusu nsima te. Tango makanisi nayo kaka lobi te tango oyo lizie kaka bipai nyonso bino bovandi susi na biso totia kaka na kati na biso oyo kosila kama te 21 yo kolakisa na kati na mokili oyo biso tozali kosala yango na papa sotomisa biso lokola biso bonzoto tomisa biso na kati na makambo na yo toyeba yo Nzambe olingi nini na kati na biso bato kotika te tosala baposa na biso papa tozali kosalela motu moi ntango ozali komona tozali kosala baposa na biso papa ondima na komba tata mwana molimo santo papa sino kimakanga na molimo santo tozongi so merci na oyo ozali kosala so kutu moi kobaki so banda ntongo tina ntango oyo toyeni esika ya koyoka liloba na yo papa sino kimakanga ninzu tokosenga na ntango oyo yo moto osala biso posa na yo ezali moto yo osali amona pasi te azalaka toujours esika moko na tata Nzambe mate kali luzolo lwako lumonekanga ndanga zingi kwa beto papa
watuvanika wavana soirée kwa betu mbase voto alonga yewa mambo mangei ija upeti kulombera mulokola kiki zei ndonga zetu yezi tweti lomba mzia ntima ngeye uwangazu jato lombere tudidi kwange papa mbasi zetu kuvira kanero tufuanisila matukondolo luzulu lwaku lwa moneka mubeto kwaba kwikila yemilembe kwikile ngeye usomanga zola kwako kwababo izola yo tulombele ya moneka mubeto muna wau ya kwa yele mvu muna zola kwa se mwana e mwana pelela. Amen. Positif. Likambo oyo ngai nakendaki ezalaki d'abord voyage privé ndenge ezali komisa na biso. Je crois que tous les fins d'année tozalaka na nkamba mpona ko ndenge biso tozokenda na nkamba. Mais likambo ya monene oyo esalaki vraiment ke voyage na ngai ekoma vraiment important ezali likambo oyo tofandaki awa na Bruxelles tosalaki bareunion mibale. Kokoma na nkamba eloko ya liboso nalingi koloba ezali sentiment ya bolingo. Ntango nakomi na nkamba ezalaki juste avant bafete ezalaki je crois le 30 ntango tokutani na papa Mbenza ndenge ezalaka so okomi na nkamba okoluka opesa papa mbote komisa bayeba ke okomi. Ntango nakutani na papa Mbenza ezalaki na butu azalaki libanda ntango nasepresente kaka papa nakomi akali alobi okomi ka sikoyo nga alobi wi papa nakomi ka sikoyo alobi nakomi ndenge ezalaka komesa na ngai toyaka mpona misala ya nkamba pèlerinage epuis toye kolandela dossier oyo ya biso ya papa Mbenza alobi soyez le bienvenu. Donc le fait okoma na nkamba okutana mokonzi ya bino déjà ke soyez le bienvenu na nkamba esengi nga déjà à l'aise. À partir de wana nabandaki kosala makambo na ngai oyo ndenge nakendeki na nkamba. Tous les jours na tongo erne sikoyo omona papa Mbenza osali présence mpona amonaki ozali wana nzoka nde obandaki koprépare. Ntango eleki 3 jours après tozalaki na parking wana papa Dido ya France bazalaki wana bapapa basweni na bandeko mingi ya jeteki oyo batikalaki na fete ya nkamba bazalaki nanu wana tumona kaka baye kobenga biso bazobenga yo. Eloko ekamisaki biso ezali ke ekipe nyonso ya bato batolana papa Mbenza papa Dona papa Alino papa Benjamin papa Kima bayebaki te makambo nini ezali kobeta. Ndenge tokanaki likambo awa ekendaki papa Kundi akendaki asololi na papa asololi na papa Mbenza bango mpe message wana bangisaki yango etikalaki ya bango moko. Ntango mpe nakomi nasali présence 2 jours 3 jours après babengi ngai na équipe oyo ya papa Mbenza basalaka na ye mutu moko te ayebaki ngai. Ntango nakomika wana namoni bajipe etandami papa Mbenza atelami azozela biso nyonso toya nakopana ezali sikomaki awa mosala ebandi. Alors papa Mbenza esali biso tomata na bajipe tomataki biso nyonso ngai namataki na équipe ya Buzila eza équipe etabala na papa Mbenza mpona kotonga tomati na jipe bango bayebisi ngai nde tokende na nzela nkende bayebisi ngai tokende na doctoire na bino doctoire ya Belgique nga mpe nazali na sa motema nayebi diakela papa litokende kuna ti toleki na MKB oyo bayebi nkamba totimi tokomi kotama ya kumba tomati nzela nkendelo avant tokóma na nkendelo papa atelami na jipe ezali liboso biso nyonso totelami papa Mbenza abengi ngai parce nga ntango totelami nga napusani mpe nsima ayebisi ngai papa eme epusana epusani sikoyo tofukami papa Dona papa Alino papa Kima na Benjamin na ngai ayebisi ngai boye alobi papa eme loba nano makanisi nini oyo boutaki nango na Europe po boyaki nango mpona kotongi na niveau ya paki Europe na bandi biso maseroni nazoloba oyo papa biso tofandaki bareunion mibale na Bruxelles na niveau ya paki Europe makanisi na biso ezalaki toujours mpona korefléchir mpona esika kolala
toyebi ke na centenaire tozali koya biso nyonso alors kozala biso mpasi mpona esika kolala alors na barelo tozalaki tokanisaki tosomba batante tosomba bachapiteau tosala boye nyonso wana emaki biso na likanisi moko toya epa na bino mpona koya kopesa bino makanisi oyo ke tozali na posa totonga mpona toya kotungisa bino kusu te na ntango kozala ntango afete mwana kwa toyaki na makanisi wana pakundi ayaki bosololaki ya mwana ngai mpe na ye mpona tokontinue kosala suivi ya makambo yako ei wana nakobataka mwana kimosana papa atali bango so ekipi alobi biso makanisi wana tosepelaki nango tosololaki na mokonzi asepelaki na makanisi wana makambo tozali kozela ezali yango wana alors banda lelo mpona makanisi oyo ozali nango oyo tosepeli nango esika na bino bongele meso alandi sikoyo esika oyo ezalaki na matiti lusa alors mpa na ngai nasekelaki parce que d'abord namonaki esika ngo ezalaki esika nyonso boyebi kendiolo oyo eza na esika moko ya bien oyo ezali ke bokotonga facilement sans ke elukela bino batrapa ebele alors papa abakisaki boye wambenza alobi boye esika oyo ezali esika bino faki europe wana okomela soki fete ya centenaire esili boyaka so na fete ya le 6 juin soki boyebi wana okomela awa so bokomeli awa soki bokei biso torécupere esika biso tokona kolatisa papa ya na biso nde tosalaka toujours mais soki faki europe ye esika wana okomela ezali awa apesi na bamodalité alobi bokotravaille na ekipe oyo ezali awa alabisi équipe na ye papa Dona, papa Kimar, Benjamin, bazali 4. Alors pour travailler en collaboration na bango. Et puis apesi ndenge nini esika wana kozala lobi babisika nyonso oyo ezali babisika oyo tozali kotonga badortoir tolingi te bandako ezala bandako babike bino bokobundana kaka na rez-de-chaussée alobi mpona centenaire bobundana na rez-de-chaussée biso tokopesa bino maboko tolingi mpe bosali fondation botalamisi bacolonne bokule dalle botongi bamire bokangi bafenêtre oyo ekonzala na kati bino moko boyebi ndeni bokosala soki bokozala na makasi bokontinue ya likolo soki bozala makasi te bosukeli wana biso tokokontinue oyo eza likolo donc normalement ezali na ba 3 niveau mais biso bapesi biso kaka tobunda nano na rez-de-chaussée ya bango ntina centenaire alors alobi nalingi mpe bandako ya bachambre ya mike te alingi bapesa minene lokola boye tosali bapesa minene 2 ou 3 kota batata 2 ou 3 kota bamama epuis bapiese ezali bacommun barefectoire basika ya détente na bacuisine ndenge toyebeli yango donc apesaki bamodalité apesi ndenge nini na baye kozalela apesi na équipe oyo tokotravaille na bango après wana atunaki mutaalika makoloba biso lobi te tolalikango te avec maboko na biso sisi na biso bonne chance bon courage boyokana ndenge nini amati na kamba biso nyonso tomati na jeep tozongi na nkamba ka tozongi na nkamba toyokani na baninga oyo batravaillaka na papa Menza ebisi bango ntango ekoki tokota réunion toyeba bamodalité nini tokotravaille na bino bango mpe bazalaki ouvert ntango basali occupation na bango na pokwa tokendaki kofanda na biro na bango tosololaki masolo na biso ezalaki boye ngai nalobi na bango baninga bomoni ndenge papa alobi papa oyo alobi biso tokokontradire yango te parce que makambo oyo bapapa balobi biso mpe kaka tofandaki baréunion kuna toyokanaki yango déjà donc na ndenge balobi totravaille na bino na ndenge balobi nde bango ekozalela na makambo oyebi esika bokenda kosala bango biso mpe toza na bafourniseur mosusu toza mpe na misala mosusu na nkama tolandelaka toyebi toza mpe na bafournisseur donc soki bino botali baprix oyo ekozala kitoko par rapport ya biso tokokende kuna soki bino mpe omoni prix na bino eza intéressant toyebi kosomba epa na bino bowani ezali nonga badetail moko technique et maître Kimar ye nde moto azali architecte na bango nyonso ye nde moto akotambola tout ce qui est technique na niveau ya architecture et le reste biso tozali wana mpona koaccompagner koapporter baconseil ezali technique par rapport ya expérience na bachantier en tout cas mpona ngai mbongo tozalaki nango tosombaki mabaya na nkamba
totombaki tobongisaki terrain tolongoli bamatiti terrain ezali presque 40 sur 40 donc eza monene balongolaki matiti pendant presque na bambula bosali moke mbula ye kati mokeyi bozeli kaoti kosala pendant 3 jours tolongolaki matiti donc chantier efongwamaki déjà na minute tozali nango tant tobimi na nkamba bango babimaki na bene avantage ya kotravaille na équipe wana ezali nini te bango babimaka chaque fois koya kosala bacourse na kishasa ya papa mbenza mpona kotonga nkamba alors batambolaka na babene na biso na projet toza nango ekozala malamu parce que tokona koprofite tolio na nsima na bango mpona kokotisa biloko na nkamba mpona kokotisa biloko na nkamba esengaka au moins kozala na apeprès mpona bene mobiba fo kozala mpona tozwa idée fo kozala au moins na $1500 mpona olowe camion ocharge yango opesa ofuta équipage na essence na makambo moyo ezalaka apeprès ba $1500 ndenge biso tokokende ntango otonga ndako awa ya liboso tokanofuta ba moins de 1000 parce que ezalaki na bakare oyo ya lingomba wana bofutaka plus de 700 epuis na équipage kopesi mbongo mike ndenge botombe moins de donc eloko oyo ekutaka cher mpona kotonga na nkamba ezali mingi transport mpona kokotisa biloko na nkamba mpona kosomba bakayasi wana topesa ide parce que chantier fongwami déjà ezali mpona tozala déjà éveillé parce que mbongo ezobebatisa te toyebaka dia ndenge ezalaka mpona kosomba bakayasi kokase bana eza na nkamba eza na force te mpona efournir bachantier na nkamba donc ezala bachantier ya nkamba basombaka bakayasi na kasangulu wana mpona kosomba banape 20 tonnes ekutaka déjà apeprès ba $300-400 plus location ya camion oyo ya bene kobima oyo ekenango na nkamba oyebi bozomona déjà apeprès soki otonga ndako mwa moke moke oza na bandako mwaka abili otonga wana soki otonga ndako oyo kolia bibende na mabanga donc wana ekutaka cher peut toza na kamwa idée ya misala mondenge nini ezali mpona chantier na biso oyo tobandaki ya fasi biso nyonso toyebi bapapa so bapesi mosala bango basalaki biso confiance plusieurs fois toke na nkamba o papa azorepetango na miso babuka nyonso ya ngomba alobi ngai naza na problème na bana poto te papier eloko naza na bango problème te naza mpe na problème na tete te eza nde désordre ekotaki ofuli ya chantier wana yango moni papa obendaki moke zoto comme ça atala na ndenge okende architecte papa bobe aza na misako oyo bato baza na nkamba ntango papa ayaki na kinshasa papa ayetaki ye nazozela na nkamba yaka tosolaka na mosala akendaki na nkamba akotaki ya une semaine na nkamba papa ayebisi ye désordre oyo ekotaki mpona yango wana tomonaki totika nano totala nano soki bakosala nini mais namoni mpe bazosala eloko moko te donc plus tard toyebi te toyebi agenda papa toyebi yango te toyebi yango te soki akolobaki tokontinue kuna okosele so balobiki totiana mwana na bande oyo donc tokangela papa oyebi biso nyonso soki makelele elimi totomaka mpasi mpona kosala osala mais chantier ekufa te ezali toko en cours parce que après ezali te na nkamba toyebi te ndenge nini bakopesala bitini mpona tata oyebanga mais ansanda tozali mpona chantier oyo esika kolala ngai likambo suka yango olobela centenaire ezali koya fete bapreparango koprepare nde tofandi boye oyo tofandi depuis tozalaki kofanda depuis esaki na oyo ezali tozali koprepare fete ya centenaire ezala na bagroupe ezala na niveau ya lingomba ezala partout il faut biso nyonso tozala bia na fete ya centenaire ndenge tokoti na 2020 bapapa eloko ezosala bango mpasi ezali esika kolala tomoni ndenge président kende na nkamba soki alobaki alala na nkamba tomoi oyo batotomoka parce que na centenaire babikonzi baoya ebele e na niveau ya protocole ezalaka malamu te balalisa président oyo ya grand awa balalisi plombe awa na pembeni ezalaka toujours il faut kopandala mosusu balali kuna mosusu balali kuna e mingi bakoya motu moko te bakoya omona 10, 15, 20 personnes nyonso wana bapapa ezali kokilisa bango ndenge tonatambolaka na bakouloir wana ya construction tozoyo quand même voir makanisi ezali kuna bamosusu bazali koluka solution mpona bamaison préfabriqué nde tomonaka awa na koko na afrique bayeba te te babeton après baye na bandako ya pose kaka mbango mpona koyamba bato bino merci na motuna oyo otuni ngai ya solo
projet oyo ya liboso oyo tobandaki ndenge ezali lisengami ya papa Simon Kiangani mokonzi ya Lingomba mpe mokonzi ya fanfare tozali fotovanda mpona kosala bureau d'étude ndenge papa asengaki lokola bureau d'étude nani evandi te mpona kotala bamodalité ndenge tokosalela yango oyo chantier ya liboso eza na stand-by. Par contre oyo ya mibale tobandi ezali urgence ndenge tozali komona papa azali kosenga fo kotonga nkamba pamba te tozali na centenaire ya église limbangisi donc le 6 avril 2021. Alors bisika kolala ekozalaka mwa mpasi alors biso yango tomonaki na niveau ya Europe tosengaki totonga esika oyo tokokomela biso bamusicien basi na biso na bana de urgence toza nango na mikolo oyo ezali yango wana. Merci. Na mutuno oyo tuni ngai ya mibale ya solo ntango tosalaka misala na nkamba ya Yelusalemi ekozala tozotonga na biso ndako ya bamama mais ekoempêche biso te totya maboko pa ya bamama parce que eza ndako ya bamama te eza ndako ya Lingomba. Alors baninga mpe oyo na Afrique oyo bazali ke bamoni baninga ya Europe bazosala ndako ezali mpona faki soki mpe bazaka na posa ya koaide biso bakoki nango kosala wana ezali problème te parce que ezali ndako ya Lingomba biso tokola juste kokomela na soki toke le 6 juin bien ndenge tozoki na centenaire ezali ndako ya Lingomba le ndako ya Lingomba moto nyonso akoki na koparticipe. Bon wana tokovanda na baresponsable ya bafanfare mpona toyeba modalité nini tokosala oyo eza ke mosala elala te ekende toujours rapide ndenge tosalaki na ndako ya liboso tozalaki na monta oyo architecte apesaki biso oyo eza ke tobanda kosala tout tozala nango chaque mois mpona mosala efrene te et du coup tomonaki mpe mosala na biso ebandaki kotelema te donc depuis tobanda kokende kaka et tolingi tozala juste tozala na motivation wana tozala na force wana oyo eza ke ntango mosala babandi toyebi ke mbongo ezali tozobimisa kaka mbongo ezokende tozosala mosala et volonté wana yango tolingi tocontinue mpo tozala moto. Bon na ndako ya sika kotonga mpenza toza na difficulté te par rapport ya oyo ya liboso. Oyo ya liboso ezalaki terrain moko accidenté mais oyo tozwi eza terrain moko ya bien donc tozala badifficulté mpenza ya kotonga te juste tokobanda kaka kotima la fondation ndenge baarchi ou baingénieur bakosalela donc tobanda juste directement kotonga. Par contre oyo ya liboso ezalaki na difficulté ezalaki faut kosala mire ya soutenement faut kobuka mabele donc parti wana ezalaki vraiment dire mpona biso. En tout cas oyo biso tokoloba to oyo tokosenga na bandeko ya solo papa mfambanza bana koloba ntango nyonso mpona tozwa mapamboli to mpona tozwa lobiko fo totonga Yelusalemi batongaka Yelusalemi ntango oza bomoi eza te soki okufi bongo kotonga Yelusalemi te biso tozali tozwi privilège ke papa apesi biso bisika totonga ndako ya biso na basi na bana. Alors tokosenga na bamusicien nyonso na niveau Europe to baresponsable nyonso na niveau Europe to motive tobongisa bisika oyo ezali ke neti ozotonga esika oyo yo okokomela oyo yo kolala do yo moko fo bongisa yango tozala motive totika na makambo ya pamba tozalaka nango bo makanisi ya pamba oyo ezanga ntina tozalaka nango totika yango tozala nanu na mosala oyo papa apesi biso te ke onofaki sente botonga ndako tofaki bruxelles botonga malobi Europe mobimba. Alors pa tata nzambe alingaka bokabwani te nzambe asangisaka batango nyonso yango moni nzambe aza kosangisa biso na makambo ya ndako donc ekolakisa ke alingi tozala liboke tozala lisanga moko mpona tozala force do yango moni bandeko nyonso oyo banda na Suisse, Lyon, Rennes, Angers, Portugal bisika nyonso fanfare limbangisi ezali na niveau Europe vraiment malamu bozwa message oyo en considération et toyokisa papa Simon Kiangani soni te parce que azo compter na biso et il a apesi biso confiance vraiment pour biso toujours sur confiance na botongi donc ceux qui balobi ntintia ezali toya biso nyonso soki bokoya te botindi délégation na participation na bino donc tokozwa modalité nini tokosala mpona mois de février yango tosendi tozala motivé tozala makasi mpona kosala mosala na biso. Merci beaucoup. liloba na ngai ya suka ezali ete ntango toyaka na mokili moto na moto ayaka na elembo na ye to ayaka na likambo na ye oyo kosala na mokili
tolanda makambo ya bato te tolanda mpe masengene ya bato te tolanda oyo papa Simoki Mbangu Kyanga azali kotinda biso lokola lobi na biso totonga ndako tokende na makambo ya ndako tolamuka tolonga na pungi totosa makambo oyo ye azali kosenga biso e totosa lingomba totosa mibeko ya lingomba mpa yango nde kobikisa biso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo.
Faut la relation, faut gagner la relation. Je suis c'est la relation. Bien, mariage le 15 août. Le 15 août, mariage, il y a Paul. Moi, la première but. C'est le 15 août. Nous sommes en octobre, maintenant nous avons confirmé. Mais en octobre, nous avons le mariage. Bali, comme si on a 50%, si on continue le livre, on va te dire qu'on peut Bali. Quand moi, on ça y est, ils sont le mot à part le souverain. C'est le 6 juin. Donc, selon le chef responsable, parce que ma coupe, voilà, exactement. Ndenge papa kaza wana ko loba awo sabiso ngamo na journée de on camp pas que on ça sur que ba coupe wana tout de fil na on mona papa o benga ngo eza na pembe na ye et ça va être des mois ça peut être très nécessaire quand on coupe wana tout est dans camp alors les sites comme si ça dessus donc on va avion to foot sur le foot il va 140 ans pas vrai dès ça 40 comme à minimum donc c'est tout sur avant et tu on va contenir déjà moi de faire comme on est dans camp ça sur ligne mais tout ça va bien pour y avoir des tout ça une chose normalement les amis comme ça là mariage de bon papa ça prétend aux bêta il faut sentir que vraiment mariage est un musicien zawana mais et là que toujours constater on dirait que ceux qui mariage ezali choisir banzembo wana eza ko freiner quelque part na bango ba marié ba panzaka banzembo ngote na ba bandele na ba fanfare mosusu. Or ceux qui mariage ezali boponi banzembo na bino bien avant bokabela baninga de façon que bakoka ko répéter de façon que tous à la même diapason mais tout ça pour sentir que voilà bon mariage étant ezali moi groupe et la musique il y a des musiciens bazo beta ba misusu bazo na ban de touche on dirait que ils ne savent pas déchiffrer les partitions et ça qu'on peut savoir l'unité et puis les gênant parce que du souvenir tout tout ce pays de qu'on a vu à Bali. Alors, mingi bino la technicien, mon père ça biso banzem mon abino bien avant et puis oh yo mariage ya un tel oh mariage ya tel la semaine nous comme ça. Sonio sous to futani to répéter une fois deux fois à l'exemple pays, nous assure déjà que vous avez un programme, nous assure déjà que la musicienne en live bazali apte. Pour la il
mariage ça dans la mariage ça le de la vingtième pause nous avons la compte de beaucoup de gens ont puni non on est pas beaucoup respecter bah moi je vais répéter toujours la net Belgique va répéter 25 bon va répéter dans beaucoup de bon bah tout le monde ça y a pour pas déchiffrer un petit malamu mais tala ba ba répéter nzembo na beaucoup de ndabali ali yo yé obéissant vous avez bien celui qui va camouiner banzembo celui qui va le dire tout comme sur vendredi tout ça la répétition pour le tout baisser plus mon ninga na biso tout ça va être on a mariage à papa Arnaud vous allez banzembo en Belgique il y a pas vendredi pour répéter dans la Belgique dans verse on est qu'il y a un mariage de bêta qui banzembo net de répéter le technicien Toyoki au Moutano beaucoup pour le banzembo mais le mariage à lui c'est le 18 vendredi promis de répéter pour tous la diapason mon corps parce que musique c'est que vous avez il y a un moment on a fait cette musique de débat parce que tout va être en débat mon gars ben tiens bon c'est tout pour ma cérémonie au mariage c'est un faux ça la pendant tout bête pour le salut pas tout le bête il est quoi dans le simple parce que vous répétez à vous pas de yoki il aime le commenter donc le technicien pour yoki pour les tout changer du sens stopper c'est pas pasteur au tien de son de la suite total 3105 donc parce que les questions sur cette maquille pour l'enlever j'ai dit donc tu as dit tout à fait d'accord dans la réalité dans la communauté dans l'expérience de la commission puisque la commission il y a un date pour la mission et en même temps disponibilité dans connaissance de l'objet côté de la travaux donc le monde a été avantage de la sanitaire et donc c'est pour ça l'équipe nous sous comme ça tout le monde parce que comme comment ça se fait donc on était tous d'accord Bango va continuer les mêmes commissions que nous allons va continuer boulot là-bas mais nous savons aussi il y a plus souvent ici et c'est pour nous associer ma mère la banane nous savons aussi il y a plus souvent Bango va contribuer des travaux ce qui fait qu'il y a beaucoup de monde il faut appeler ça chaque fois la précision la même formation de façon que nous sommes tous dans la connaissance nous savons pour ça déjà il y a biso pour chaque fois on a niveau nini ils ont les parce que tout ça pour la biso de nous toujours financer tout ça on va pas dire doit présenter ça va pas passer à ça suivre dans ça et donc on a koloba OK de l'amour la qualification de ce attaque la bénéficier na biso ba ancien na ba nouveau et bien papa Ngengienda assoit micro devant la journaliste qui a été na ba nani télé ba la wana a désafiaki mokili ngai Ngengienda bazofina nga moyibi bazofina nga biloki bazofina nga soki ndenge nini mais nasengi moto ata moko abima oyo ngai Ngengienda bafana filongo na ye j'entends ti lelo tozoloba boye amonana te omoto akokoyaka non ngai papa Ngengienda akenda na 1000 francs na nga même 1000 francs par contre papa Ngengienda alobaka likambo c'est le groupe oyo ngai Ngengienda nazali koreconnaître yango moralement nazali na lino bakutu ezalaki ebele evoa kozala mbeli mpona bandeko na biso ya jeteki ya dirigeant ya koreki toyebi mpe basacrifice basala na lingomba mais papa Ngengienda alobi c'est le groupe oyo ngai Ngengienda baimage ezali ezali groupe oyo biso donc mosala oyo tozo kosala lelo soki tosali yango tokanisa te Simon Koumama en 1921 ntango ayaki na premier tour tolesi ye no aye na deuxième tour na nkombo ya Ngengienda tolesi ye no na troisième tour aye na nkombo ya Kimbangu Kiangani tolesa ye lisusu niongo oyo balesaka Nzambe
na Bible bakomeli biso yango Nzambe azalaka na nyonga mwana te suka kaka akofuta tokuta Nzambe akofuta biso donc tokandela tata Nzambe motema te na basacrifice oyo tozali kosala tozala nango na elikya eke Nzambe akofuta biso tokuta nasuki bongo na komba tata wana mpe ntango tobode Yesu tata simoki bakokiangani yo nde tata ya ngenda motima tata de lungonaki angani yo nde nkolo Yesu tata lisolokele lukelo yo nde Nzambe ya banzambe bokita na bokonzi na bino na se boya bolata loposo mundu bofandaka mpe boliaka komela na biso mpo ete bokoka kose camoufle ekasi biso tososobi ete bino nde banzambe oyo mokili mobimba ezali koluka papa tala bana na yo basacrifice ya ndenge nini oyo tozali kosala buta batata na biso oyo ya yango basalaka na yo papa bakangamaki plus de 37 000 familles 150 000 martyrs na yo tata lingenda ndenge moko sikawa biso bana oyo bango batikaki biso yo mpe kaka na molongo osala na yo nyonso mpona kolakisa yo tata Nzambe ete elikya na biso ezali epai na yo papa tozali basumuki tokosalaka mingi oyo kosepelaka na yango te kasi tosili na mawa na yo oyokela biso mawa papa yokela biso mawa mpo tokoka kobongisela biso mpamba te mabota misusu oyo obongiseli soki totali awa na Europe totali na Amérique totali na Asie bavi ya bagene bazali kovivre ndenge moko na bagene na biso na mboka ya Afrique te mpamba te biso tozalaki oblige na pasi wana nde obligeaki biso tokima bamboka na biso mbo ete tokoka koya na bamboka oyo ntina mokolo na lelo soki totali na Méditerranée ekomi lokola cimetière à ciel ouvert. Pas plus longtemps que 2 semaines, un petit jeune, il y a 14 ans, pour la Bokima Passi, à Diembeli, na piné à avion, avec Okoma la France, à Okufa. Papa, tina tango nini, okotika biso, tokoka kunyoko maka. Yoke la biso mawa. Limbisa ata na kanda oyo zalaki na mwana lesunge bakoko la biso. Mais kasi kamanda moko tozali kovela kosalela yo kanisela biso bamama babongisi eloko ya kolia mpamba te otindi biso mpe osengi biso bolingo mibeko na misala mibeko na yo etangamelaki biso misala na yo yango tosisi kosala na niveau oyo tokokeli mpamba te tozanga tokeleli nkasi toyebi ke yo nde okobongisela biso bongisela bamama ndenge balami bongisela basource nyonso oyo epai ewuti bapoche na biso ekauka te oyo tobimisi yo esilika ezali ete yo okozongisela biso en multiple na kombo ya yo Nzambe tata mwana mpe tata molimo sango amen mpona peta